bien-aimés dans le Seigneur, et nous voulons un peu parler de la parole de Dieu. Nous voulons enseigner, parce que la Bible dit, toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel est bon pour enseigner, édifier, corriger. Alors, c'est le temps, nous voulons un peu parler à ce qui concerne les Écritures, et nous voulons enseigner le peuple de Dieu, nous voulons fortifier, nous voulons encourager, comme nous dit la parole de Dieu. Alors, notre thème, aujourd'hui, nous allons un peu parler à ce qui concerne l'alliance. L'alliance, c'est quelque chose où des personnes ont fait, se sont convenues. Alors, ici, nous allons voir, il y a des alliances positives et il y a des alliances négatives. Alors, les alliances qui sont négatives, ce sont des alliances qui sont, peut-être qui sont conclues dans le monde des ténèbres, dans des magiciens et consorts. Les sorciers, eux aussi font des alliances. Mais nous, comme les enfants de Dieu, nous avons aussi une alliance que nous avons faite avec Dieu. C'est une alliance qui est positive. Alors nous allons un peu naviguer sur la parole de Dieu. Qu'est-ce que l'Écriture va nous dire? Alors, nous allons un peu parler, nous allons un peu prendre la parole de Dieu pour bien comprendre, parce que c'est une prédication, c'est quelque chose qui vient de Dieu, c'est Dieu lui-même qui doit nous enseigner. Nous n'allons pas parler de nous-mêmes, mais que la Bible parle à notre place. Voilà. Et nous lisons Genèse chapitre 6, au verset 18. Et je lis dans le nom de Jésus. Mais j'établis mon alliance avec toi. Tu entreras dans l'arche, toi et tes fils, ta femme et les femmes de tes fils avec toi. Ici, c'est l'Éternel qui est en train de parler avec Noé. La Bible dit, Dieu a fait une alliance avec Noé. Parce que, la Bible dit, Nzambe atalaki mokili ezako kufa. Batu basali mabebele, batu basali buzoba. Alors Nzambe a décidé ki akitanase pour détruire Oezali mokili. Bien aimé, la Bible nous dit, nakati na mokili Oezalaki amabe, nakati ya mokili Oezalaki mabe et mati dimension. Nzambe amoni Noé pe asali alliance ayokani na Noé, asali boyokani. Donc ezali contrat ya batumi bale bakutani bayokani. Nzambe asali alliance na Noé. Bien aimé, Bible totani a on a Genèse chapitre 6 na verset 18. Bible dit si Nzambe asali alliance na Noé, alobi ete Noé a trouvé grâce à mes yeux et ntango Nzambe alinga boma mokili ayebisi Noé que non yo na bana na yo na mwasi na yo na basi ya bana na yo esengeli bazala sauver. Bien aimé, lorsque Dieu a fait l'alliance avec Noé, bana ne bazala quitté. Lorsque Dieu a fait l'alliance avec Noé, basi ya bana ya Noé bazala quitté. Mwasi ya Noé bazala quitté. Mais bana ya Noé bazala qui quelque part. Ba yebite que non papa na bango asali boyokani akutana mutu moko divinité bayokani na ye. Bien aimé, alliance oyo ya Noé na bana na ye na Nzambe esali que non tango Nzambe akiti na mokili abomi mokili, mais bana ya Noé, mwasi ya Noé pe basi ya bana Noé bazalaki sauvé. Pourquoi? Parce que papa na bango asalaki alliance. Voilà, j'aimerais un peu dire que lelo na kata mokili batu ebele bazali ko subir ba makambo yo. Batu ebele bazali ba victime na kata mokili awa. Beaucoup de gens sont des victimes. Pourquoi? Parce qu'il y a des alliances qui se sont faites quelque part. Na kata mabota na biso. Ezana ba alliance mususu oyo esalami quelque part. Ezana boyokani mususu esalami quelque part. Oyo biso to ebité. Oyo biso to ebité. Mais toza komona quoi? Bien aimé, tango Nzambe akomi po aboma mokili bana ya Noé bamonaka papa na bango akotisi bango na kati ya nini ya boîte. Moi si na mona yaka bazokota bito bino bokota awa na kati ndako. Mais bayeba quitter le pourquoi. Mais nzokandi quelque part ezana alliance moko esalaki mais résultat nango bana na ye baye komona tango mokili ezokufa
tango bato mosusu bazokufa mais bana ya Noé na mwasi na ye bazalaki sauvé. Nzambe apambola biso. Bien aimé, nalingi naloba nini par là que na kati ya mokili oyo nalingi na yebiso ke no ezana bato ebele oyo basala ba alliance bakutanaki quelque part. Soki totangi même na kati ya mokanda ya Juge chapitre 11 okomona kuna Bible ezobeta biso lisolo ya Jephté. Jephté le Galadite. Jephté azalaki mwana ya makango. Papa na ye abotaki ye na kimakango. Nzoka nde papa ya Jephté azalaki na mwasi na ndako oyo azalaki légitimement oyo ayebanaki. Bien aimé, mais ndenge papa ya Jephté akenaki ko bota Jephté libanda. Et comme ki moma moko bien aimé Bible lobi eche bana ya ndako babengani Jephté balobi esengeli yo oyo héritier na bisote. Bien aimé, tango babengani Jephté, Jephté akei na mboka oyo le pays de Tob. La Bible dit quoi? Tango et comme qui moment moko problème est commis bana Israël ba commis na ba difficulté. Bana Israël ba commis na ba problème. Bana Israël ba commis na bitumba o bazoko ko défendre te. Mais ils ont compris que non malgré bisoto kabwani na ndeko na biso mais toza ko reconnaître ezana grâce moko ezana katina ye. Bien aimé, la Bible dit bana Israël ba kendaki ko luka et bakena ko luka Jephté. Tango bakutana Jephté balobi Jephté biso to be ete yo zayi voyant yo obunda ka bituma malamu yaka yako ko bundela biso tango zokoma na bisika otokobunda dio okokoma mokonzi na biso yo okokoma mokonzi na biso tu seras au-dessus, tu seras notre chef. Bien aimé la biso boye pour na ba intérêt il y a beaucoup de gens qui se sont fait des alliances à cause de ba intérêt personnel et ça va ba tebele. Lokola Jephté Bible tangi biso a mokanda Juge chapitre 11 balobi ke no tango ba ye komo na Jephté balobi Jephté esengeli to sala alliance yo ndezo koma mokonzi na biso yo ndeko koma chef Jephté tango yo ke no ye azo koma chef ya ba ndeko na ye mbala moko a cédé. Qu'est-ce que Jephté a fait? Jephté, la Bible nous dit Jephté a sali alliance a sali ve et pas Nzambe ayokani na Nzambe ke nazo ke ne ko bunda mais na yebe nga na makasité mais soki ete yo opesinga olongi singa na su victoire kozonga na nga na zozonga na ndako automatiquement mutu nyonso oya kobima na libosa ndako nanga na kopesa yo lokola sacrifice. Bien aimé batu ebele lelo yo na kati ya mokili na kati ya Kinshasa même pas na monde mon frère ma sœur yo ozo na nanga peut-être ozali kana yo tango Jephté asali alliance na Nzambe mwana na ye azalaki te mwasi na ye azalaki te mais la Bible nous dit quoi? Tango Jephté akiti asi oyo ezali asali ve na ye pe Nzambe apesi ye andimi pe ke non esengeli accomplir ve oyo Jephté alobi. La Bible dit Jephté akei na bitumba tango Jephté akei na bitumba abundi pe alongi esengela ki azonga comme ezali ve oyo asali ve oyo asali esengeli akokisango ve oyo ezali nini ezali c'est ce que olongi singa na kopesa boye. Voilà lelo yo bato ebele à cause mon frère yozolananga à cause peut-être à poste moko ba proposer à cause à comment renommé à comment mutu moko boye likolo bien mais à cause peut-être à fortune à cause même il y a élévation à cause même il y a ba poste batu ebele ba sacrifier ozali génération batu ebele ba sacrifier ozali même bana na bango bien aimé à cause ba intérêt personnel a la Bible ezoko talisa biso lisolo ya Jephté oyo papa asali boyokani andini ko sacrifier mwana na moko oyo abotaki lelo peut-être yo zali victime mon frère ma sœur yo zolananga et koti ko zala yo za ko bika makambo na Jephté abikaki yo za ko bika makambo oyo peut-être na kata libota na bino ba loi nini ezali. Bien mais nous avons des alliances oyo ezali positives, oui c'est bien, nous avons aussi des alliances qui sont négatives. Des alliances négatives ezali ba alliance oyo ezali comme ma destruction na kata libota alliance oyo ezali négative et ça alliance ezali ko peser peut-être tango akendaki bayebise que oui c'est bon biso tozo komiso mokonzi oui c'est bon yoko koma honorable oui c'est bon tu seras ministre oui c'est bon mais esengeli opesa biso en retour parce que Jephté tango Nzambe andimi kolongisa ye en retour Jephté esengeli pe azongisa bien mais na lingi na yebisa yo que mabota ebele baza ko subir ba problème oyo ba famille ebele baza na ba problème oyo. Pourquoi? Parce que nous qu'on a bien peut-être zala ki chef coutumier pour dominer l'ikolo ya libota pour dominer azala chef o azali basoyo kaena bakonzi mususu pour y abattre record et sengeli a livré peut-être bateka mabota na bino yango zoma yeno mabote komi problème lelo peut-être zoma na gano ko bote komi comme o matio kiti ezo simbate o kene o matio ezo simbate mais peut-être
peut-être na ba descendant, peut-être na ba ancêtre na bino, bango ne bazali problème. Je sais que nous yo zana na problème été. Na bien mobali na yo zana problème été, mais vrai problème ezali yo te. Et sengeli ozonga. Ce qui notani na mukanda ya Jérémie 33, la Bible nous dit invoque-moi et je te répondrai et je t'annoncerai des choses cachées. Bien aimé, sengeli oyeba na kati ya libota na bino, makambo nini ezali caché. Problème nini oyo ezana kati ya libota na bino. Pourquoi esengeli toyeba? Pona nini na famille na bino soki to bokomi kaka peut-être na âge ya 35 ans automatiquement liwa ezoya. Pona nini dossier oyo na famille na bino esilaka te. Tezo komona peut-être na libota na bino bana nyonso mutu avant azwa libala esengeli abota. Ezali ba problème ezali ko se koleka na kati ya ba communauté. Et ça va problème tozako bikango mon frère ma sœur ko ça l'assemblée yo zo nanga ko ça l'assemblée mon frère na lingi na yebisa yo parce que si Dieu nous dit, la Bible dit invoque-moi. Pourquoi Dieu doit nous dire invoque-moi? Parce que à ensemble yemutu ayebi la Bible dit invoque-moi et je vais te répondre et je vais t'annoncer des grandes choses makambo oyo bombani. Mais les vrais problèmes ezali nini? Ezali toyeba nini ebomana na kati ya libota na yo. Qu'est-ce qui est caché na kati ya famille na yo? Et c'est ce que yeba makamuni ne bomena kata famille na yo. Pourquoi bino bakufa kana âge yo? Pona nini bino nyonso na kata famille papa kulutu akufa na diabète. Oya la neti akufi na diabète. Oya la neti akufi na diabète. Bino pe bana bokomi kaka na même cas. Problème kaka moko maladie ka moko eko maladie ya libota. Mon frère na lina yebisa yo lukanzam. Cherche la face de Dieu. Cherche la face de Dieu. La Bible dit na kati ya bapasi les enfants d'Israël pas invoquer Nzambe, pas béler Nzambe. La Bible dit Dieu lui-même, il est descendu à travers sa parole. Et ça dit le mot aux obéissants, mon frère, kobeta karaté, atobeti karame yo moko yobi na kata motema na yo. Attends, zali komata oyebi très bien. Attends na kati ya tovani biso nyonso ensemble, mais tango kozonga na ndako, problème ezali problème na yo. Est-ce qu'on luka Nzambe te? Est-ce qu'on luka Nzambe te? Parce qu'il dit clair dans mon canal, Jérémie 33, la Bible dit invoque-moi. Pour l'année, nous avons invoqué. Mon frère, ma soeur, je vais juste te dire une chose, qu'au-delà des alliances, au-delà des contrats, au-delà de tout ce qui se sont faits dans ma famille Nabiso, mais je vais te présenter une personne, il s'appelle Jésus de Nazareth. Il s'appelle le ressuscité du troisième jour, il s'appelle Jésus. Yoshua Amasia. Un Dieu réel. Un Dieu qui est au-dessus de toute puissance. Bien menaïbi été. Peut-être aux ola nangai. Aux alamakambo yo. Aux olela. Et ça dossier na yo. Tika no yebisa yo. Na robeto li solo ande komoko mwasi. Mukolomoka yo komo nanga. Lobi me papa tala biso na koti libala. Nazo kota libala. Mais na beti déjà oyo 5 ans yango yo. Mwana zo yate. Mais mon bali nanga azana mwana abota ki de libanda avaya ko balanga. Mais ndeko oya na problème té. Basali be examen eloko moko ezate. Mon bali ne basali be examen eloko moko ezate. Mais mwana zo yate. Pourquoi mwana zo yate? Et cause la makamo ezape kana yo. Dossier pe cause la dossier na yo mon frère. Mais il est temps de chercher la parole de Dieu. Il est temps de chercher Jésus parce qu'il nous dit na katia ba problème, na katia ba kolela. Cherche Dieu. Est-ce que bana kongo ba ko luka Nzambe te? Est-ce que biso na ngaba? Est-ce que bana ngaba toko telemate? Tolo mais pourquoi mboka na biso ba kamozo marché te? Ba alliance ni le salemi pour ni biso ba congolais to sala ba victime. Non. To ba yema kamboyo. Pourquoi mboka Congo? Pourquoi mboka oyo? Et ça n'a pas problème belé. Mboka oyo ba minerais ali makamonya sana makamona mboka oyo. Nyonso nzamba chawa. Ba muso ba bino Congo, ezali paradis na kata mabele. Mais pourquoi nous les Congolais nous souffrons? Et c'est ngeli to zonga. Mon frère, c'est ngeli to zonga totala. Ba konzi, o ba lekaki. Alliance nini o ba salaki. Ndeko azali va mo konzalobi que non s'il s'agit de faire le pacte avec les diables, je les ferai. Alors s'il s'agit que na sala négociation pour na mboka oyo na satana na kosala yango. Donc andimi kalobi même ko sala accord, même ko yokana na diable alliance. Si na sala pacte, na sala alliance na diable na ondima. Mon frère, ma sœur,
kobeta karaté. Dossier eza problème na yo. Yo so kanga. Oza na libanda mboka. Oza na même parce que les esprits bazala na Congo te ko ba tenga na bimi tellement na longwe na mboka na za sukuna te makamwana talinga te lukuta. Bien mais le monde spirituel c'est un monde oyo mona na te. Un monde spirituel est un monde oyote. Yo ko ba tenga no tenga lokona na longwe na zi grâce. Asa suna Congo te makamuna bango etali bango te. Bien mais ndoki pozo yo même na France a gozoayo. Même les États-Unis à Kokoma. Même ici Kozali à Kokoma mon frère. Kotima yangote. Mais je te dis, je te ramène. Yakozonga na katali obananzambe. La Bible dit dans mon canal à Romain que Dieu nous a donné le pouvoir. Il n'y a plus de condamnation à ceux qui sont en Jésus. Il n'y a plus de condamnation. Oui, j'accepte. N'a pas de ma famille, ma famille africaine, ma famille, ma réalité. Ma bota o ezana ba makambo belé et cause la papa na bino à cause de ba intérêt personnel à te kabino yango zo mona que non ba trouble kota yango zo mona que non na famille na bino ba passer sa classe bazala ati yango zo mona na famille na bino ba bakena liboso bazala mais yo ngene liboso ne parce que il y a déjà na ba négociation na ye na ba accord na ye anima qui déjà ateka déjà destiné ya ba o ba kolanda ye il a vendu à cause ya kokoma mokonzi. Il a accepté à sacrifier toute une génération. Voilà la raison pour laquelle il y a victime. Est-ce que Okoluka ensemble était? La Bible dit Dieu qui est Jésus-Christ de Nazareth. Tango a quitté. A mon que non alliance à Liboso et Simba quitté. Ils ont n'a pas imperfectionnement. Ba alliance au union so et le kati et Simba qui n'a ngoté. La Bible dit Nzambe yomoko akiti na se. Dieu lui-même, la parole qui s'est faite chair. La Bible dit au commencement c'était la parole. Et cette parole, Jean a démontré biso, atali biso clair que la parole au commencement c'était la parole. La parole qui s'est faite chair, né Yesu Masia. La Bible dit que nous avons vu, nous avons contemplé sa gloire, tomoni. Mon frère, ma soeur, je sais que non, peut-être que na lobby et touché famille na yo et que la réalité à vie na yo et que ça yo peut-être musala au comment dire moment boy musala pour habiter yo te ba disqualifier yo fiancé pe aye et comme il a moment c'est pas pesa biloko te o yo on te ake kuna ke ba la voisin na bino mais yo ko silike la voisin te yo mon frère la Bible dit que bitumba na biso eza bitumba ya nzoto te yo ko beta voisin makofi te ko beta camarade no makofi te zonga awa na liloba na Nzambe totali sa nzela o sengeli okata contrat oyo ba descendant ba ancêtre na bino basala. Viens, nous allons te montrer il y a kato kotisa yo na ba dimension to la kisayo lolenga ko luka Nzambe po okata makambo wana tika Nzamba pambola yo muto solanda. Parce que biso, la Bible dit biso toko banga subangote. Biso toko banga bangote. Pourquoi? Parce que la Bible dit je vous donne tout pouvoir. Nzamba pesi biso bokonzi. Nous avons le pouvoir. Pouvoir ani na ko mata. Pouvoir ani na ko tambola. Likolo ya ba kisi oyo ya famille na bino basala. Nous avons pesi biso bokonzi. Le pouvoir que Dieu nous donne. Et ça pouvoir tena sakana nango. Ngana za mwana, ngana lo bango toujours. Ke ngana banga kananga te. Atana zana bandoki awa. Ngana era zolo ba je sais de pourquoi je parle. Tozana kata ba famille oyo, ba famille ba chef coutumier. D'ailleurs lorsque j'étais enfant na bana banga ete na ko kene bwana tiolo boko na kana nzungu na yabe o sangelo te. Mais heureusement la Bible nous dit que Nzambe déjà a établira biso déjà ba prophète na katali bumo ya maman na biso. Dieu nous a déjà appelé. Il nous a déjà choisi. Avant to ya na mokili. Ngana ko mosala Nzambe te mais Nzambe déjà eba ki déjà que na za mosali la Nzambe. Voilà la raison pour laquelle je te dis la Bible dit quoi? Que biso oyo to zabana na Nzambe Dieu l'esprit de Dieu est sur moi. Molimo na Nzambe ali kono nanga. Il m'a apakolinga mafuta otozala ngo ana maboko mon frère ma sœur yo ozotalanga mafuta oyo molimo santo apakoli biso ezala pas matin c'est pour toi et c'est comme ça to kota na kata musala on les anini viens nous allons te toko Bible dit elobi nini il nous a donné le pouvoir il nous a envoyé pour na délivrer ba oyo bakangami
Mais toi, tu es délivré, tu es captif. Tu dois être délivré. Yo, Kangami, tu as un problème. Famille n'a pas bloqué. Talaka ya moi na oya jefete. Moi na jefete ya bine le côté. Aye pe boye mo papa zoni papa ye. Ayami papa na ye. Nzokande moi na yebite que papa kotoyo. Bisika uti kuna, auti ko sala contrat. Bisika papa uti. Papa uti aye na victoire. Papa beti kuna oui. Victoire wazi kuna nzokande victoire wana ezali lié na ye. Yende mutu sengeli akende. Pourquoi? Parce que Jephthé a fait une alliance. Alliance encore résultat dans les années à l'obité et c'est ce qui a longué et c'est après ça moi dans le sacrifice. Est-ce que yo cause la sacrifice était? Est-ce que totalement bien tout le monde yo cause la mise sacrifice à famille na yo? Est-ce que totalement bien to va comprendre peut-être yo aux hommes que non makambo tantôt plus tôt. Ou peut-être tantôt plus tôt. Terme sous simi et sous simité. Et c'est quel libou c'est zonissime. Mais est-ce que le tala mais quand ko zonga vanda la Bible dit mukolo ya pasi vanda réfléchir. Mukolo esengo sepela. Mais esengo yo ça na passe. Mais aux hommes mener vu le na esengo. Mais nous comprendre mon frère ma sœur. Tu dois réfléchir. Pourquoi la Bible nous envoie il y a comme ça la réflexion. Parce que nous devons examiner, nous devons comprendre que non, vie on a mené sa vie nangate. Réalité on a mené sa réalité nangate. Yo zona nanga, ta oza kanayo. Mais na ina la bisayo que nzele ezali. Nzele ezali. Nzela mukuse ezali. Ko bangate. Malgré oyebi que no ezali problème eza bongo. Malgré oyebi que no bakamango eza bongo. Mais na ina ebiso boye. Que Yesu Masia o akufaki pona kofuta banyongo wana. Ataf koko na bino wana pesa bino ko la nyongo. Ata liaki biloko ya bato yondo bimi lokola victime mais tika na yebisa yo vraie victime ezande Yesu Masia akufaki ne gulusu makao nazo kitsa mungongo. Pourquoi? Parce que ba voisin ba comprendre te nazo le bana voix c'est parce que bango ba yebango te. Pourquoi? Parce que biso no to sa boyo to sa bana na Nzambe biso to zali mutu to amukila te. Pourquoi? Parce que Christ Jésus andimaki ko kende lokola sacrifice omoni bisika o sengeli okufa Yesu ndakenaki. La Bible dit quoi? Que Yesu a quitté même na affaire akenaki tina affaire yo koko t'enfer te yo ndimela ka Yesu ce qui ndimeli Yesu formule les alinini sunganga na ko matate na kita parce que makambo va comprendre te. La première des choses c'est quoi? Et sengeli oyamba Yesu peut-être pour obika makambo na zolo ba oyo pour ozala épargner pour Nzambe a commis un peuple mis à part. La Bible dit vous êtes un peuple mis à part. Bozali bota on Nzamba te pembeni. Ça veut dire quoi? Na kati ya logique ya makambo, na kati ya système, na kati ya makambo za koleka libota na yo. Mais Nzambe azio alongoli yo amemi yo atio pembeni. Ça veut dire quoi? Tu dois d'abord commencer par accepter Jésus comme Seigneur et Sauveur. Et Seigneur oyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo. À ce moment, il te donne l'identité d'être enfant de Dieu. Tu dois naître de nouveau. Et c'est au bon temps, Yasika. Voilà. Et c'est ma proposition dans la kisayo. Que pour bénéficier ma camarade dans la lobby. Ce qui au quotidien chemin au mon frère ma sœur attends na matina kiti au bénéficier en côté parce que la grâce, parce que la promesse est appona bana na Nzambe. Voilà la raison pour laquelle je te dis mon frère, ma sœur, que il est temps que nous devons faire des choses. Nous devons faire des choses. Nalina yebiso mon frère ma sœur que kobanga so eloko kolela te biso tozali génération bato oyo te o bakolela lela. Nalina yebiso mon frère nakutana kina papa moko benya lo binga ma mozo simbate makamozo simbate qu'est-ce qu'il y a? Non mon frère en tout cas tala âge on azali boye OK c'est pas un problème viens na keti na épargner to solina na comprendre que nos promesses ali étaient mes promesses ali ndé ba ancêtre naï. On a prié, nous avons invoqué Dieu. Papa, on m'a dit que tu salemi. Nalingina yebiso kana maladie et arango le côté. Problème et arango problème était. Kobanga na yote, kobanga te viens. Nous démontrer tozali wana tozali basala Nzambe. Dieu nous a établis. Nzamba poni biso poto tombola. Nzambe biso nous sommes la lumière. Mon frère ma sœur nalina yebiso biso tozali polé. Lorsque toza convoquer comme na Nzambe. Lumière des autres kita. Je sais très bien que l'alliance est salemi. L'alliance est salemi. Boyoka est salemi. Même dans le Congo, il y a des alliances.
Même la famille a des alliances. Alliance ezali boyokani mboka soit mboka tel Congo ekoyokana basali alliance na Congo Brazzaville. Qui ça bako sala pe alliance na Angola. Bakoyokana même na Congo Brazzaville, bakoyokana même na États-Unis. Ezali boyokani ya des mboka même batumi balé, bikolo mi balé, batumi balé. C'est ça alliance. Mais alliance ango ezalaka ya alliance négative mais alliance positive. Ya on a na biso que non peut-être makambo za ko bika ezali nango yote mais ezande na kata ba descend. Tu dois quand même chercher ya ko bima na kata ba alliance. Yango la Bible dit que Jésus a fait la nouvelle alliance. La nouvelle alliance. Na kotisio na nouvelle alliance ezali établie na Yesu Masia. Parce que ba alliance ni so salema ki wana ezali ba alliance mabe. Ba alliance ni c'est les gars qui ont ba alliance moko mabe. Regarde, Dieu croise Abraham nanzela. Abraham nanzambe bakutani basiyokani. Alliance ya Abraham nanzambe bakutani bayokani. Bible lobi boye nzambe alobi ayebisi Abraham pona eza lokola elembo. Eza lokola signe ya alliance onga na sali na yo. Esengeli mwana mobali nyonso akobima o akobota même o akozana na kati ya ndaku na yo esengeli azala circoncis. Mais je vais te dire, regarde, t'as la biso mibali nyonso to na kati ya circoncision. Mais ça alliance à Abraham. Mibali nyonso to so boka obotami automatiquement aux hommes la prévision basali la circoncision. Mais la Bible nous dit que Abraham alliance à Abraham basala ki ensemble. Nzamba yebise lokola signe. Pour etika lokola signe ya alliance to salinga na yo. Esengeli omona bana mibali nyonso ba otana ndako na yo esengeli bazala circoncis. La signe pour comprendre que nos familles oyo bisiko zali ndako zali ezana alliance zali signe dans la signe bilembo zali nini ozomona ngeno okotaki na mbongo na kati libota oyo me mbongo eza sute bana oyaki na ndako oyo ozali na capital mais bana okoti eloko te okotaki na ndako eloko la signe okotaki na kati na ndako na bana metala ningo zobima okuni déjà combien na bisiko za wana okuni déjà combien oyaki na musala ero kota yo saki ndaku na kalo koti na kata lupango oyo ozaki ozo travailler metala musala bakati yo lokola signe est-ce que zomata lokola signe est-ce que zoba la pongi banda okoti na kata ndako est-ce que tu ozo dans la pongi malamu il y a des insomnies bana bozo ganga na buto mais tout ça ce sont des signes mon frère est-ce que zomona te tant ozo observer liaya leki baba yaya na onioso ozomona ngeno bazaka na même makambo ezokomela bango ba ok libala boya après une année ayo kozonga na ndako wana pa kenaki ayo kozonga wana pa ki ayo kozonga est-ce que vous comprendre que ce sont des signes o ezako ekoti ko taliso na kati ya famille na bino alliance moko makambo moko ya molili ezali wana. Bien aimé dans le Seigneur, je vais juste te parler que nous avons un Dieu o yazolinga biso nzamba za bolingo mon frère. Voilà la raison pour laquelle ce Dieu a moni que non, il nous a envoyé à Tindi Bisopo pour l'accès au Bagamaramo. À Tindi Bisoto, on a expliqué au Bagamaramo. Alors, je me tiens devant ta porte, je frappe. Si quelqu'un ouvre, j'entre. Bien, mais il y nzamba tindi bisoto ebisayo nzamba tindi bisoto talisa makambo nyonso ndenge zoleka mais ezo dépendre na yo soki olingo tikala na kati ya makambo wana ezaka yo bisote soki olingo no vie na yo échanger za na bisote si tu veux que non on comme appelle le col ma voisin soki olingo no lobby na poko tomo no boye vie no peut changer eza na wangu yuka yo soki olingo bote eza na ngo yo soki olingo no station na bino échanger za peka yo so olingo no yo nzamba comme ils sont un peu plein mis à part et dépendre kaka na yo mon frère. Voilà le temps. Il est temps. Nzambe apambola biso. Nzamba apambola biso. Tika ete bino oboza wana bolani ngai. Nzambe ya lola bana ko bimisa bino. Nzamba lola bana ko impacter ba bina bino. Appelez nous allons venir toya ko assister bino. Le numéro de téléphone est là 082 12 98 363 082 12 98 363. Appelle. Benga. Ome kana zambe na biso. Biso tozo na nzambe teke oya koloba. La Bible dit notre prédication ne repose pas dans des vains discours. Yaya na yeko tali soka kama loba pamba te. Mais nous parlons avec la démonstration de la puissance de Dieu.
Mais quand yo zana maladie, oyebi makamana zo le besoin d'embêter à l'hôpital. Ndeko na linga kata, batisi eza ko mata kiso ko mata. Ordonnance zo bima se ko bima. Yaka meka ko benga numéro yo. Meka to makto meka na ko numéro nzambe o biso tozoteya. Sambela. Seigneur le Dieu de grâce. Nazali ko senga epana yo mo Dieu. Tika ba oyo nyonso balandi biso. Na sambeli pona papa o azana ndako azokanga. Na sambeli pona mama o azolanda nga. Na sambeli pona papa moko o azana problème alobi ke non minute okana ekomi grave. Tika ete oyamba miracle na yo. Je crois au miracle, le temps de miracle n'est pas passé. Tango bikamo ele quitté. Tango bikamo ele quitté. La Bible me dit que ce Dieu, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Azalolenge moko. Tika ete yo zolananga. Tika miracle brutalisé vina yo. Tika yo yo occasion ko lananga. Tika ete pour comprendre que non azamo sali nzambe o nzamba bengi. Banda ko zo mosala. Taka ndeko zolana prédication oyo. Tika ete ozo mapasa na beti mapasa 3 fois. La Bible dit il appelle des choses qui n'existent pas en existence. Nazo benda makambo oza ko exister na kata vie na yote. Na bani ko communiquer yo nguya ya mosala ya mbango au nom de Jésus. Yamango na komona Yesu. Yo oyo botaka te na bendi biloko o exista kata na kata vie na yozani neza mapasa. Na lo exista na vie na yote. Ko bota exista te. La Bible dit il appelle des choses qui n'existent pas. Qu'est-ce qui n'existe pas dans ta vie? La guérison. Ni les acquisitions la vie na yote. Ni qu'est-ce qui n'existe pas? Le mariage. J'appelle ça au nom de Jésus Yamba Yango. Il appelle des choses inexistées en existence. Nazo benda yo na no simba mbongo te. Au monde n'a pas ba voisin. Ba billet de banque, ba dollars, euros au simbate. J'appelle des choses qui n'existent pas en existence. Yambango au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Yo ozali focaliser na ba déception. Okokota libala ba bengani lokola soso. Okokota boye ba bengani lokola soso. Na bendi mo pepe ya stabilité. Yambango ekota na katanda ko au nom de Jésus. Si Dieu est Dieu tika impacté vina yo. Ce qui nzamba tika ete vina yo ezala rayonner de joie. La Bible dit quoi? Je suis venu apporter une bonne nouvelle. Naye ko peso sangwa matanga te. Na telemi apona peso sangwa maladi te. Ngana ko telema atena suite pona. Non. La Bible me dit je suis venu pour apporter une bonne nouvelle. Une bonne nouvelle c'est quoi? Yamba musala. Bonne nouvelle na memeli ezanini. Banda ozona na émission. Ah, tant ozo bimozo yamba musala na yo. C'est la bonne nouvelle. Au nom de Jésus. Na pamboli nzambe. Tika ete nzambe apambola. Batu o ba sponsoriser. Émission oyo tokoki ozala ingrate toza kopesa nzambe merci pona bandeko oyo baza ko travailler les zéros dans l'ombre tika nzamba pambola bango na sambeli nzamba lola apambola ndeko et Bexemika Michel nzamba pambola pourquoi pas parce que la Bible dit tango mukolomako nani mwana moko a centenaire azobela mwana musala ayeboye babi ba disciple ba yebisi Yesu abite omoni ye azo mériter pourquoi parce que yenda mutatongela biso yenda mutatongela biso temple oyo voilà la raison pour laquelle si je dis que nzamba pambola ye pourquoi parce que a disposé biso la moyen de travailler tika nzambe abana ko tombola ye parce que azamo sali nzambe tika nzambe apambola makambo nyonso oyo aza kosala ba travaux ba makambo nyonso ba business na ematali kende liboso tika nzambe ya impactation a impacté ye nzambe apambola nzambe apambola ingénieur na biso notre ingénieur nzambe na biso nzambe ya lola j'appelle nzambe na biso apambola ingénieur Arnold. C'est l'ingénieur qui travaille. Il donne son temps à ce tika tanaye to benye bo ingénieur yaka chabiso makampa na peuple de Dieu aba la béni andimi avec humilité ayache a poser ba caméra pour se travailler pour yo pambola. Est-ce que nzamba ko pambola muta boyete
nzambe asali ke non aza connexion azali moko aza pont oyo esali ke non nga yo yokanga na nzela na ye atie bamakambo nyonso ange voilà raison pour laquelle nazobenga yo mpe soutenir mosala ya nzambe parce que nzambe mpa koleka na nzela na yo nzambe apambola ingénieur Arnold nzambe apambola ye amatisa ye bachaîne makambo nyonso aza nango bainitiative nyonso ekende liboso nasambeli nzambe alola nzambe na nga abrutaliser bato nyonso mula ya mabanga et brutaliser bino oboyani invitation au nom de Jésus j'ai ainsi prié et j'ai dit amen. Kombo nangai c'est le pasteur Junior je travaille dans le ministère évangélique nazali évangéliste mais c'est par là où je travaille tika nzambe na biso ceux qui au lukabiso c'est comme ça que non, je m'appelle le pasteur Junior Kumalungu et nzambe na biso vraiment apambola biso nyonso na kombo na Yesu et l'église tozali juste na avenue Masimanimba numéro 53 na pesi biso merci na sisi émission tika nzambe apambola biso yo o la linga na bisika peut-être nazali mutu ceux qui peut que non comprendre nga bien te mais na senga toujours et c'est très très important na ba côté au moni que non na ke bien te et ça n'a problème te parce que nous sommes les hommes. Nous ne connaissons pas tout, mais nous connaissons en partie. Voilà, on a le numéro de téléphone. Si tu veux appeler 082 12 98 363 082 12 98 363 082 12 98 363 au béni directement au côté et na musala nzambe yemoko yambi tozala ba protocole te biso moto yambaka téléphone pour na obanga eloko te tout biso to ba sala nzambe au béni malamoko yambanga moko na sambeli pour na yo na pamboli ndeko le prophète Jeruba Samankiona le prophète Samankiona na PCP merci na pamboli nzamba pambola ezali prophète o yaza ko tambola na PCP merci na berger Cédric Bite nzambe bisika zaleli nzambe apambola bino na PCP ba o nyonso bazali bana nzambe libota na nzambe nzamba pambola bino mama Anaïs Omoni na PCP merci na bandeko nyonso o baolanda nga nani problème apono na PCP merci na honorable mapofare bisika pe azali bazali moko ba o bazo soutenir biso nzambe apambola bino na kozala ingrate nzambe apambola ba o nyonso bazali bana na nzambe tika ete misala nzambe et accompagner bino ciao.